Seigneur, je viens te rendre grâce et célébrer ta fidélité. Toi qui il a plu dans ton amour de me faire accéder aux merveilles de ta grandeur et me faire jouir de l'expression vivante et puissante de ton intarissable bonté. Tu la renouvelles pour moi à chaque fois que le soleil se lève, car tous mes instants vécus sont un vrai bonheur que ton amour témoigne. Tu me fais marcher sur un chemin tout tracé, où ta main percée répand sur moi ton sang versé, selon le dessein de ta souveraineté. Ce sont déjà 7e jour. Vous allez vraiment béni. Le 7e jour, nous commençons à faire Amen. Parce que Nzambe a commencé à faire ça. En tant que chrétien, nous avons devoir de reconnaître créateur et non créature. Parce que tout ça a tendance à tout ça mingi ba créature alors que tout comme ça. 7e jour, 7e jour, et puis 7e jour, on a représenté Jésus. Bien aimé, peut-être fatigué. Au 7e jour, on a importance. On dirait que le Seigneur s'est reposant. Alors c'est le jour où il nous a dit à nous, tout qui ne se réunit pour Yesu Kristo wazali mobateli pe mosungia bo moina biso. Na bandi eleki bambula mwa mingi. Tolandaki Mateya oto saki ya liboso na titre ya le chrétien et le travail. Ba o bazaki possibilité ko zongo balandaki na ebike moko na moko asungamaki na ndengo nzamba kwa iko sungaye. Bongo lelo to sala cassette na biso ya mibale to DVD na biso ya mibale. Yango wana liboso to bandango tika to kwa kobondela yo pe pozo landangai okwa komi ko simba motema na yo ko vane pa yo zalaka ta kimia poto kwa kobondela elongo. Nzambe tata to kumisi yo po zali mokonzi. To netoli yo po yo bongwanite to kumisi yo po zali lelo lobi pe libera na libera. Kolo yonde mo pisi so pe na bombo ni mokona lelo yonde muto lingi toka kotea liloba na yo yango wana tata na mitiki na maboko na yo nga nazali nani nazali mutu pamba nali instrument ya pamba oyo zali ko utiliser maloba onga na ko bimisa nkolo na lingete tata ekwa ko uta epai na yo po ete kwa ko simba mitema ya bana na yo mais nyoso oyo ya incrédulité nyoso oyo ya désordre nyoso ko bima oyo satana ko chapo za malamu te kolo to ali ko bebisa yango au nom de Jésus-Christ le roi ezala musika na biso Nzambe yo oyo lobelaka peuple na yo tikete ko akoloba po ete bomo na biso esungama ebongisa masusu liboso na yo to eleve yo tata na kombo na Yesu Kristo ozali mokonzi pe mobikisi na biso nde to bondeli boye amen. Merci ndeko na ngai ya mwasi, merci ndeko na ngai ya mobali epai yo ozali nayebi kolekisa na yo ntango pamba te mpo liloba na Nzambe soki ebimi ebimaka mpona kosala effet. Tant mususu okoyi komituna lobi bongo ndeko nga ote ya biso ye azali nani kombo ezali nini ngai kombo na ngezali Gérard Kazembe Kachama nazali pasteur na église Mont Sinaï na kati ya ville ya Aachen awa na Allemagne. Balingami matia na biso ya lelo tokobango na mwa introduction na bandi biso toyebi tolobaka ke toali kotama na mokili awa grâce na Yesu Kristo tolobaka ke tobatela mibeko zomi oyo Nzambe apesaki biso po tokoka komona mokolo na suka. Mais na kati ya mibeko zomi wana eza na bamibeko oyo totia na kati ya motema na biso
oyo tobosanaka te na ntango nyonso. Mais kaka na kati ya mibeko zomi wana eza na mobeko moko ya monene oyo tobosana na bato babondelaka nzambe te, tobosana yango nzambe atiaki na makanisi na ngai eke nakoka koloba ngo lelo na kati na mateya oyo mpo yo okasi komi rappele okoka kotia en ordre commandement wana oyo tobosana. Lelo soki otuni mutu brusquement olobi ndeko yebisa na kati ya 10 commandement na mutu na yo sikoyo commandement nini moko to mibale okoki koloba, okoyoka mingi mutu akoyebisa yo koboma te, kolula mwasi moninga te, tosa papa na mama mpe bakotanga bamibeko mosusu na kati. Mais ezali rare oyoka mutu atanga na kati ya mibeko zomi ya nzambe 7e jour oyo nzambe alobi ke to sanctifier 7e jour. Donc to pesa valeur na 7e jour, to pesa valeur na sabbat. Soko respecter 7e jour te ezali ndenge moko na mutu oyo abomi parce que dans les soum et na kati ya 10 commandements. Soko respecter 7e jour te ezali ndenge moko lokola mutu oyo aboyi kotosa papa na mama. Na kati ya Bible, soki totangi na mokanda ya Exode, chapitre 20, verset 8 à 11, wana Moïse, nzambe asolaki na ye kopesa ye 10 commandements po ayebisa na bana ya Israël. Na kati ya bacommandement apesaki bango commandement moko oyo tobosani oyo nauti koloba. Alobi boye, Moïse, yebisa bana ya Israël. Basala misala na bango nyonso po bamilesa bakipe mabota na bango basala nyonso pendant 6 jours basala ba ouvrage na bango nyonso. Mais 7e jour mutu moko asala eloko te, mokolo wana ezali mokolo na ngai nzambe. Mutu nyonso esengeli na ye komi concentré mpe kobondela kokumisa ngai nzambe. Mokolo ezali mokolo moko yali sanctifié purifié mpo na ngai nzambe. Wana ndenge nzambe alobaki na Moïse ayebisa bana Israël. Wana ezalaki na Exode chapitre 20 nauti koloba verset 8 à 11. Sima na ngai kobakisa susu na Exode 31 verset 12 à 17, na bandeli Exode 31 verset 12 à 17, abandeli susu koyebisa bana ayebisi susu epai na Moïse koyebisa bana na nzambe bana Israël. Yebisa bango ke bazali na 6 jours ya kosala misala na bango nyonso tu. Mais 7e jour, il y a des mokolo oyo mutu akoki kosala mosala mosusu te, il y a des mokolo ali sanctifié pour na ngai nzambe. Pour na ngai moko nzambe nasalaki mokili na 6 jours. Makambo nyonso tu na 6 jours. 7e jour, ezalaki jour ya repos. Ya mona yebisa bana ya Israël, bango nyonso bakomi reposer na 7e jour, pe na repos la bango ni bakosala. Kaka kokumisa ngai nzambe ko sanctifier mokolo wana. Eloko wana ekozala eloko na kangi ona peuple ya Israël boko bana ko salela yango ti libela na libela a perpétuité bona salela na ba descendant na bino tout bona salela bona ko ba salela moko ya somo alobi mutu oyo ako sanctifier 7e jour. Cela veut dire que nous avons sabbat. Nous avons commis ça dans le temps. Alors ça, mais c'est ça, nous avons puni de mort. Nous avons puni de mort. Nous avons puni de l'église. Nous avons puni de le 7e jour. Mais tu as le grâce aujourd'hui. Na tango ezalaki ndenge wana ozokende kokumisa nzambe na 7e jour na jour ya sabbat bakoboma. Yango moni Yesu tant ayaki azoki ba problème ebele. Pour nani ba problème azoki mukoko na sabbat mukuto miso kufa ya fungole miso. Mukoko na sabbat au c'est sabbat. Yango bato babali mais comment 7e jour yali mukolo to vandi pour na kokumisa nzambe. Pourquoi ya sabbat miracle? Tout ça makambo songolo na 7e jour. Pour nani pour bébé connaît vendre na bango makasi na ndenge ke mukolo wana zaka mukolo ya kokumisa nzambe. Pe nzambe ayi sisi bango lobi mi bébé ko boko yebisa ona bana eko continuer ndenge wana. Pe yebisi bango mukolo la 7e jour ezala oyambaki étranger to mokupela kata ndaka kuna yo.
ezali na baservant wana baserviteur mokolo wana motu nyonso tu moto akotika kaka bazali te il faut okende kokumisa nzambe ezali likambo ngo na soli na bino e likambo ngo na pesi bino lokola mobeko moko ya monene mais lelo nini tokoremarke balingami okomona moto ali komona grave soki moto asali ekobo okoyoka azosala ekobo epekisami na liloba nzambe soki moto ayibi epekisami na 10 commandement moto akoki koyiba te moto aluli akoki kolula te mais soki moto akeye église te bato bakokipe te nzoko bazoyeba te 7e jour ezali mokolo ya sanctification mokolo ya repos mokolo nzambe apemaki mpe mokolo alobaki ke na bato na ye nyonso peuple na ye bakoki kosala eloko te kaka kokende kokumisa ye kati na temple kokende kokumisa ye kati na église soki moto akokende église te bato bazomona yango normal nzoka nde eza lisumu lokola moto aluli eza lisumu lokola moto aluli mwasi ya motu eza lisumu lokola moto aboyi kotosa papa na mama yoka makambo ezoleka balingami lelo eza mawa okomona moto akobanda lundi mardi mercredi jeudi vendredi asali bamisala na ye aza kokende kosala 8 heures du temps na mosala aopasa meme baheure supplémentaire mais soki ekomi dimanche mokolo akende kokumisa nzambe oyoki moto ayebisa alobi o non nasali mosala mingi nali fatigue weekend yango oyo tokomi dimanche ifo napema na kosala eloko te nzoka nde moto oyo apesi yo makasi osala mosala pendant 6 jours ezali nzambe bongo sikoyo mpo okende kokumisa ye moto apesi yo makasi obandi kopesa ye baprétexte kolobaki oza na moyen te ozali fatigue mais soki nzambe alobi akanga yo apesa yo maladi alembisa yo osala mosala te okosala mosala yango ndenge nini epuis na 6 jours tokende kosala mosala na ndenge na biso na mokili awa ezalaka temple tokosala yango 8 heures du temps okomona moto akeye église azongi na ye pardon ake mosala azongi na ye asali 8 heures ti même samedi so tosali 8 fois 6 ye lokola 48 heures oyo moto akokende mosala mpo akomilesa ntango mosu apasi mpe heure supplémentaire asali même ekomi 50 heures mais na église même na bato bakokende église moto akokende église ayebi ke bakobana na 11 heures bakosisa na 13 heures epuis nango soki 2 heures du temps pamba alors ke nzambe alobi bien ke mokolo wana ezali mokolo na ngai bino fo bokumisa ngai bosanctifie ngai mais eza likambo ya kokamwa ke tant tokende mosala mpo tokoka komilesa tokosala 8 heures du temps sans tolela mais tant tokende mpona kosanctifie nzambe na 2 heures du temps ya pamba soki mpe 2 heures et demi eza mawa mingi même mpona bato bakendaka église mokolo ya sanctification mokolo ya kokumisa nzambe na yo moto azokende na église ye kuta kokende église na ebandeli te mpo ebandaka na 11 heures mate ebandaka na midi na 11 heures wana lere église ebandaka lere wana ye azozwa sikoyo bisi mpo akende église wana lere église ebandaka ntango akokoma akota mpe mbala moko te azoswana na libanda soki ayoki kuna pasere alingo teya akoti soki alandi mateya esili na nsima wana batémoignage bakommunike aza na lere te asi abimaki akezwa bis akezwa voiture akei ntango akozonga na ndaka oloba mpe ke wi nayoti kosanctifie nzambe kokumisa nzambe oza kokumisa nzambe te na mosala oyo okendaka osalaka 8 heures obimaka avant te mais na maloba ya nzambe mpo okende kokumisa nzambe mpona 2 heures et demi ya pamba ozokoka kovanda te okomona paster azoteya bandimba azoteya azokandia bible ye pa umeli mingi bano abandaki bato asisaka te bato base tosi oyoki asa te esi la crainte de Dieu asukisa kaka bo eza bien mama eza bien papa mais oyeba mibeko wana ezala mibeko ya paster te nzambe moto alobi na yo kende kosanctifie mokolo na ye normalement so toyebi tozala logique lokola tokenda kosala mosala 8 heures par jour normalement soki kosambela seki tosambela mpo na nzambe pendant 8 heures mais tokosala mosala semaine mobimba natali koloba ekomi ba 48 heures tozodéclare te mais mpo na nzambe mpo na 2 heures et demi ya pamba nani basisi prière asuka te nani bapesi banonce église te omoni bato bazobima na bango epuis likambo kokamwa yo omona moto akoti na église ana kati ya église bali kointercede bali koyeba banzembo va bayokama te portable eleli
mutaji portable limna libana ke ake so ya libana ti asisi ko so la zongi waza ko saka na nzambe waza kokumisa nzambe te frère Mombaya moni passe ayi minze momoko kitoko alo téléphone tolinga nango mingi mais apesi message frère Mombaya apesi bato koyo balanda nango alo téléphone ebebisi makambo ebele na kati eglise mondimi azolanda mateya téléphone eleli atiki mateya abimi eza lokola moto oyo esalamaka te na mokili babengi yo na président de la république bovandi bozosola na ye téléphone eleli otelemi obimi otiki président avandi ese okokosala yango te mpo ni osala yango epai ya nzambe mpo ozomona président oyo ya mokili oyo aza na nzambe na valeur koleka nzambe yango osalaka yango soki oyebi valeur ya nzambe oza kosanctifie nzambe mokolo wana jamais soki portable eleli okozwa portable obima esalamaka te mwana nzambe ezwa mayele nzambe ya moto basakana na ye te nzambe ali moto bapesaka ye respect epuis mondimi oza mondimi bapesi mibeko bayebisi yo ke 7e jour eli mokolo ya kokumisa nzambe soki osaleli yango te eza lisumu mais eza mawa okomona mwana nzambe asali mosala ti ekomi samedi chef azotuna na compagnie alobi nani moto alingi kosala expérimentaire eyali obligatoire te balobi nani moto alingi asala dimanche mwana nzambe moto aliboso akotombola mosala akotombola mosala mpo ya nini akende bakisa mbongo na compagnie azwa mbongo ebele eza bien mais obosani mibeko ya nzambe ntango ozokende kozwa mbongo ndenge wana okende sa expérimentaire epai ya nzambe c'était un péché oza lokola motu moko obomi mpo eza na kati ya 10 commandement eza lokola motu moko oboyi kotosa tata mama mpo eza na kati ya 10 commandement mais lokola bato olandaka yango te lokola tosala ide te masumu biso toyebi kaka ya koyiba kaka ya kosala makambo mosusu eza na kati ya 10 commandement mais oyo ya kotosa 7e jour toyebaka yango te yango nde korapele yo molingami yo mwana nzambe oyebaka 7e jour ezali mokolo ya kosakana nango te tia yango kati na programme na yo yoka bible elobi ntango ozokobima mpo okende kosambela ata soki mopaya ayaki na ndako na yo ata bato na yo mosala kotika moto moko te bino nyonso bokesala nini bokende kosambela me makambo nini bato basalaka soki mokolo ezali dimanche mpo na biso tobenga 7e jour lelo dimanche mpo tosambelaka mingi dimanche soki akoyamba bato akokende église te mpe après église azobenga bi ah sœur Alphonsine église elekaki bien bono oyaki te mama te nde nayaki te mpo na yambai batata mwasi na biso bayaki ozosala masumu mpo tata mwasi bible bina mopaya oyo aye na ndako na yo okomema ye na église soki moto ali kokende église te ezala tata mwasi ezala noko tika ye na ndako yebisa ye ke nakei na église mpo nalingi masumu epai ya nzambe te yali mobeko oyo apesaki nga ifo na sanctifie 7e jour kende kosambela soki ozongi okuti bango na ndako soki bango balobi biso moto ali bato tolingi nzambe fo tokende bokende na bango mais kozongisa nzambe nsima te otia tata mwasi na bino liboso otia ndoko na yo liboso esalamaka te osali misala ya mokili tititititi 6 jours ekomi 7e jour papa tokende église mama tokende oh non nalemi mingi oyo tokomi na weekend bo nazosukola ndako na nga nakopansa ndako na nga ezala propre ozopréféré osala masumu cela veut dire ozokipe na misala na oyo ya ndako ke okipe mobeko oyo nzambe apesa epuis mobeko yango il faut tobanga na mibeko yango surtout balobi yango normal mais soki otangi na exode 31 kuna ndenge balobi yango eza na kobangisa balobi bien moïse yebisa bana na israel mutu oyo akokende kosala mosala na mokolo wana mpe aboyi kokende kosanctifie mokolo na nga mutu oyo ozala puni de mort ndeko na ngai yo moto okende na église tala na mbula moko lokola eyaka na 52 semaines yaka na 52 dimanche okendaka na église combien de dimanches par an ntango mosusu okendaka 4 dimanches par an 48 mobimba okei te oyebi 48 wana okei te ya nini yali 48 péché eza lisumu so oke kosanctifie liloba ya nzambe te oke kosanctifie nzambe te c'est un péché donc 48 dimanches okei te 48 péché yango na oyoka bato ebele oyoka bango azoloba lobi oyo biso bato bokendaka baeglise nga na kamaka bino baeglise oyo baescro wana tout selo nde malongo ezalaka kuna nga nakenda eglise te me motema na ngai eza peto nga na motema malamu nasala masumu lokola bino te frère sœur yo moto olobaka makambo wana mpo okendaka eglise tozala motema peto kolekaka bato bakendaka eglise yoka na kati ya 10 commandement oyo lobi otosaka nanga yebiso lelo ke otosaka nyonso 10 te otosaka peut-être 9 10e wana oyebisa yo
lokola okendaka église te badimanche nyonso tu wana yaka compte lokola masumu mpo na uti koyebisa yo mpe korapele yo ke moto ayokende kosanctifie mokolo na nzambe te yali ndenge mo lokola moto ayibi lokola moto abomi lokola moto aluli donc lokola okendaka te kolobaka te koza motema peto oza motema peto te parce que chaque dimanche osalaka masumu awa ozolanda dvd oyo soki oyoka yango dimanche ozanga église te obakisi so lisumu mosusu donc kolobaka te oza peto te epuis nalikama kokama na kati na église bato bazokende na église bazokotia biso lisusu mpasi bazoyeba konyokola biso lisusu mingi na ndenge nini église ntango ozokokende kosanctifie nzambe na yo oyebi ke moto azali bakobenga ye kombo nzambe ali moto ya likolo ya makambo nyonso bakendaka kosanctifie nzambe motema likolo te bakendaka kosanctifie nzambe na désordre te il faut bongisa programme na yo nyonso tu na kati ya 6 jours 7e jour ntango ozolamuka na mwasi na yo na bana na yo na bakoko na yo oyebi ke awa tozokesio okende kokumisa nzambe basalaka nzambe na motema likolo te mateya esila noki obima mpoza na rendez-vous mosusu non moto akobengo na telefone ndeko nalingaki tokutana mpo tokende kosala likambo songolo ozoyebisa moto na telefone ke non lundi ti samedi mwa te mpo na kokende mosala nga na mwasi olingi tokende na matonge dimanche tokokende kaka dimanche ekozala bien mpo nazala na eloko ya kosala te et c'est un péché mikolo nyonso tu ya ouvrage na yo otiki yango mpo ozobatela mosala na yo komilesa bongo mokolo nzambe apesi mibeko mpe mibeko moko ya grave ke motu ya kosala yango te bakoboma ye na ntango ancien testament yo so bamokolo wana nde mokolo kesoma baperiki na matonge ese ozocomprendre nalingi korapele biso babana na nzambe likambo tosi tobosani yango mingi 7e jour yali mokolo ya kosaka na yango te yali mokolo ya nzambe basalaka te kokende kanisa suki na yo mokolo ya église ono mpo dimanche na eloko ya kosala te wana kende kanisa suki na nga non dimanche eloko ya kosala ezali mokolo na nzambe soki okei kosanctifie nkolo te oza kati na lisumu eza mawa bato mingi 7e jour bazozanga lokola likambo kosakana epuis boyeba balingami okoremarke eloko moko biso bato ali kosambela koki kofanda bien na mwasi na bana tout ça soki eye kokoma weekend ekomi pembeni bokende église okomona makambo ya pamba mebimaka mwa décision moke na mwasi bopa asoki bana okendaka église te tout ça yo tokasi yali normal nzoka nde mutu atiaka biloko wana yali l'ennemi satan le diable bozwa mobulu na weekend mpo bokende okumisa nzambe te mais bino motsaka moka te yango wana ntango tokomi pembeni ya weekend osambelaka déjà multiplie bapriere na yo mpo nzambe abatela bino bozala na esengo bozala makasi bokende kosanctifie 7e jour balingami 7e jour ya mokolo ya kosakana nango te eza mokolo monene oyo biso nyonso esengeli tovanda kimia tokota kati na batemple tokota kati na église kokumisa nzambe na biso mpo ye alobi kaka bino moko te ekozala libera na libera na bana na bino bakoko na bino badescenda nyonso boyebisa bango ke 7e jour eza mokolo na ngai mais mpo na nini biso tokotosa te balingami lelo 6 jours eza ya biso 7e jour ya nzambe tozobotola yango lisusu mais tala na moto asali biso malamu alobi nga napesi bino bozwa 6 jours bozwa akabeli biso 6 jours ye azwi mokolo moko pamba mais biso en tout cas toza baméchant na mokolo kaka moko oyo azwi tobotola yango lisusu donc ye moko nzambe azwa na ye eloko te molingami zonga na nzela molingami mitya en ordre tika makambo yango nga nakenda ndenge église mpo na ngai moko mobali na bana etali bango so balingi oya te non teyaka bango maleme eti balanda yo parce que balobi bible elobi bato wana oyo nzambe azoyebisa makambo fu bakende na église na ndako na bango mobima loba soki bango baboyi mais soki balingi lakisa bango bizali ya malamu pesa bango temps pesa bango possibilité bokendaka kobondela bino nyonso kotikaka bana te oh non moni bana poto papa bango balinga makambo ya nzambe mwana poto wa mwana poto azalaka te bana nzambe mutu atinaka poto apesa biso bana te bokomotika bana désordre te bango balingaka bango église te ozosepela mpe kolobake bana balingaka bango église te bango balingaka bango bafete mais so balingaka église te balingaka bafete yali faute na yo moboti olakisi bango nzela te awa ozolanda nga banda kolakisa bana na yo nzela bayeba koglorifie nzambe na 7e jour molingami 7e jour tozokende na kati ya église tozokende liboso ya nzambe eza mawa mingi eza mawa so mutu akokende église ayoyeba ntina akokende église te tozokokende kokumisa nzambe na soki okende koyoka mateya ya nzambe mais soki okomi na église mama papa lata ndenge mutu alataka ozokende na présence ya nzambe okolatela otibilama moko ya ndenge
ogunza biboye souve mezo mwana na sima mutaki ona zoki na kumisa nzambe ovanda bo bilema surtout ba mama elamba ekanga nzoto yo mtu amuta munene awa soko ogunza mitolo nyonso libanda ebaki na kumisa nzambe ne mwana nzambe ali impoli te nzambe ali poli yo mtu okina kumisa nzambe tu dois être aussi poli là t'as d'une manière décente surtout ba mama même ata suki ya mozo sala mama sala suki ne basala suki ya malamu suki oya mwana nzambe azosala po akende kokumisa nzambe yali suki ndenge mona bato oyo bakenda na baboîte de nuit non mwana nzambe na suki na ye na elateli na ye ntango azokota so bakendaki na présence ya nzambe na ngai bakenda na ndako nzambe babilatalata te oyo nzambe atalaka kaka motema nzambe atalaka kaka motema nzambe atalaka kolata te soki oyo olobi ke nzambe atalaka kaka motema nzambe atalaka kolata te soki yo lelo oye na église ngai pasteur babenga na kote omoni nga na mati liboso naye na pyjama na te okoloba te nga na koloba na bike non tika pasteur ate na pyjama parce que nzambe atalaka motema so nayebi bandeko toto intercede sikoyo tokanga miso na mtaso ya position ya alingi ale pasteur alongoli bilamba te na sous-vêtement ntango yo otala boye ovanda na église wana okolobaka nzambe atalaka motema di nzambe atalaka motema eza na contexte nango nzambe mpe atalaka ndenge mutu azali eza mpe na lolenge nango mpo toali bato bible elobi la nature ne vous enseigne tel pas soki okota kati na église eya mawa mingi mutu mosusu soki alingi okende église biloko oyo alati okanisi okamza yango okende na piscine alingi okende na salle de bain non bamama surtout boyeba kotosa nzambe lata na ndenge mama alataka lata ndenge sere alataka kende kokumisa nzambe na yo papa mpe lata ndenge papa alataka kende kokumisa nzambe na yo kati ya coiffe ya malamu okamati okati coiffe okamati couleur soki ya pembe soko nini oparoli na mandefu oye na kati église mais yo mona yango eza nini église eza mpasi okende kosala cirque eyali foire l'église ya foire te bongisa mandefu bongisa suki na yo mpe yanga na ndenge mutala na kati ya église ozwi na kati ya église mwana mobali na ekoti na mutu nzambe ya camarade na yo mwana te meme bamikonzi soki okota na kati ya église ekoti na ya kolongwa akotambola normal bapa na ye change po ayebi kaka nake na présence ya nzambe nake okumisa nzambe yo yanga na ekoti pourquoi teni ya moto akozala na kati ya église il faut ezala teni moko ya malamu oyo mpe lokumu na nzambe mpe bandeko bazomona ye mitema yango yali kimia koloba teke nzambe atalaka motema nzambe atalaka nzoto ya motu te nzambe atalaka nzoto ya motu atalaka kaka motema te so nzambe atalaka kaka motema alors toyebisa bato soko dimanche ekoki motu na motu aya na lolenge alingi koya bomonaka te bajoueur azwi bakaki kobeta bale baza na bateni na bango mpo ayebi kaki kobeta bale bapilote omona nde balataka te bahotesse de l'air ayebi ke alingi kosala mosala na ye bana teni na bango balataka bongo yo mona nzambe ozanga teni okoya kaka ndenge kaka moto akoya ndenge wana na kati ya badésordre eza mpasi mingi toyeba kotosa likambo wana pourquoi ezali likambo moko très très important toya na propre liboso ya nzambe na biso sikoyo bato bazosala nini bandeko mingi oh non makambo église wana nalingaka yango te makambo église wana entuka soko otali yango bapremier ezalaka to na kati ya église ngai na okete nzambe oyo alobaki ke tosanctifie 7e jour tokende kokumisa nzambe ayebaki te bapremier kokoza na kati ya église ayebaki yango mais eloko moko eko empêché moto akende kosanctifie moko ya nzambe te mpo bapremier ezalaka na kati ya église ntango moto akokende na kati ya église azokende mpo na nzambe na ye oyo na kokende te ngai na kofaka na ngai na ndako nzambe ayebi kaka motema na nga amona ngai epai nabondelaka nzambe moko ayebi soki nzambe ayebi motema na yo okende na église te bongo mibeko oyo apesaka yango mpo na nani apesaka yango mpo na banani ntango salomo azotonga temple estce bakoki kosambela na ndako te pourkoi bakotonga ndako ya nzambe biso moko tolobaka o pierre na jean bakutani na moto abuka na makolo liboso ya temple azali kosenga mbongo babondeli mpo na ye atelemi akomi kotambola mais ntango verset na malamu okoyoka balobi ke ezalaki l'heure ya prière pierre na jean bazalaki na prière bazalaki na bandako te mais mponi bazalaki na prière parce que nzambe asengi bato 7e jour bakendaka kobondela elongo bakende kosanctifie mokolo wana bakende kozala presse na église te mais bakende kovanda babondela nzambe ayebi ke bandako ezali mais soki asali etonga ayebi ntina nini ya etonga donc koloba te ke yo ngai nakendaka na ngai église te tout ça et puis bato mosusu eloko mo bakosala mabe